l'homme te souhaite une heureuse année. L'homme des douleurs, voici l'homme. Voici l'homme, voici. Exode 3, à partir du verset 10. Exode chapitre 3, à partir du 10e verset, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Maintenant, va. Verset 6. Et il ajouta, je suis le Dieu de ton père, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob. Pe abakisi nazali nzambe ya tata na yo, nzambe ya Abraham, nzambe ya Isaac, pe nzambe ya Jacob. Moïse se cacha le visage, Moïse abombi elongi car il craignait de regarder Dieu. po azalaki kobanga tala nzambe na miso. L'Éternel dit, Yahweh alobi j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. bandela. J'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Dieu a vu quoi? Je demande, Dieu avait vu quoi? Nzambe oyo amona souffrance ya Israël en Égypte. Akomona pe ya yote. Donc souffrance anda unayo. Nzambe pe amoni yango. Omoni nenga tofanja. Papa, maman, souffrance ezelo omalamu te. C'est-à-dire que yo omona apasi. Nyonso eza bolamu. Federe epa batu mususu, epa na yo ekila. Qui a dit ça? C'est-à-dire que elamba ya kitoko na nzoto muninga mususu. Ndaku ya bien epa batu mususu. Mutuka ya bien ele kaka na nzela. Mbongo ya malonga na maboko ya batu mususu. Ba voyage ya bien, mabala ya bien epa batu mususu. Misala ya bien epa batu mususu. Ya yonde ya kuteka makala. Pole nini boy? Pe obanji mumbongo oyo oza hygiene, ozokende na kununa. Ba oya yo bana ba ukonetre sengo na vite. Pole nini? Nzamba zo ebisa Moïse. Mutu musuto ngai na moni pass ya libota na ngai. Oza na Egypte. Na moni ke bazo souffrir. Vie normale oyo na sala po bato bazala nango. Eza o bango bazala nango te. Nzamba kele mutu po souffrir te. Papa oza akondane te. Oza anasa etumbu te. Oza anasa etumbu te. Oza anasa etumbu te. Ya su mutu mo ebisa yo ke uyo zo souffrir po sala mabe mingi. Mama, yeso sopa makele ne kulusu. Mabe nini ekolimbisa mate. Tikandenga nazolo bao nzambe pa mona pasi na yo nazolo beke service oye kosila te. Il faut obika pe o mona différence na vie o mona pe o pe ma pe o respirer pe tangabi. J'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Namoni passe ya libota nangai weza na Égypte. Et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs. Nayoki konganga ndenge bato bazomonisa bango passe bazonyokola bango. Car je connais ses douleurs. Prete na ebi passe na bango fanda na se. Bazoko bakotanga fanda na se. Yoka landa temps exacté. Même pas 10 minutes. Zambazolo que j'ai vu la souffrance et j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs. Donc Zambazo reconnaître que pas Israël a volonté en Zambete, eza volonté en Zambete.
mais eza na baoppresseur. Donc ça veut dire que bato moko musala na bango soki Israel aleli bango bamoni bien. Oyo omonaka moto azosouffrir bato azoba ke ye nanu amoni pasi te. To mpona bango oyo omoni wana eza nanu pasi te. Ozolela bazoba ke nanu aleli takolela bakosi. Kozala te na mokili, c'est-à-dire vie na yo nje eza manipule na moto mosusu. Lokola pauvre Lazare oyo ya Bible. Papa wana afandaka na se ya mesa. Soki l'homme riche allié. Soki biloko ezokwe alinga kata musunyi boye eglise na maboko. Ekwe nde Lazare zamba zolukumu. Donc ça dit que prière à Lazare et l'église na maboko ya l'homme riche pour ya sepe. Oyebi viwa na batobele bazana. Ça qu'on vive na ba miette. C'est que ce qui échappe aux autres. Des petites commissions là. C'est ce que toi tu peux bénéficier. Tu as vu un esil. Ma prière de tozo sala, il faut vivre un esil. Bible dit que quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Si oui, qu'il prie. Pourquoi prier? Ce que nous avons dit, prière et s'il ça passe. Quelque prière au sali lelo et s'il ça passe. Passe ya ta malade na nzoto et sila. Passe ya kozanga musala et sila. Passe ya kozanga kobala et sila. Passe ya kokanga maisika moko via ya malonga te et sila. Amen. Nabanza nazeki na bande umibale oyo. Botere mana. Bande umibale oyo. Na la leki na bango quelque part moyena otra balete izate les gens nous suivent fan. Nazeki na bango. Nabanza na tuni prophète Jean Sazo sanga papa. Ah. Papa zo ende makambolo ba ya solo. Via boy pezalaka. Mutu pesa na via boy. C'est-à-dire que tufanye na lupango nanga ina bango tuza awu. Soki suka batene ba television to salimo. Nepto suka zolan. C'est-à-dire que aux autres là, aux hommes Lexus, nouveau modèle. Range Rover, nouveau modèle. Prado, ceux qui trois Prado, nouveau modèle. Aux autres là, Audi, nouveau modèle. Aux autres là, il y a Jeep, il y a Kitoko, série à Soukawan. Aux autres là, BMW, il y a Jeep, nouveau modèle. Il y a double échappement Nassim. Donc, nous avons dit et où est ça que na lupango ne cause laisser 6 mois exacté. So o lobi sikoyo. Muto obi mana nini hapo? Sko lelo tozo vande ko lupango zo bake. Lero bi ma ana tompo no kende musal. Des fois akenda ana 5 10 pesos London. 5 chauffeurs bake. Mais ye moko nous ba chauffeur. Abi, pour nous toyer batek na bimina nini. Natali bandeo. Na moni prophète ebisana papa. Photo sambel. Na bise prophète photo sambel Jesus. Na nous to sambelité. Et papa il faut to sambel. Wana sikoyo uzota le skolo pango ngolobi naza na kingakati naza na kawele banyama bazosaka nawa bandeke bazosaka ya ndenge na ndenge musutu mona kaka na livre utal otoyi ba ni banini bazo ba fontaine ba mayezo ba jet d'eau banini atuni
c'est l'habitation d'une personne, oui. Simple respect. Papa, azobanga yo boy ndenge nini? Mutu aboy azobanga no. Po boye banga. Bino bosala na ngai so omoni. Bino bozo omoni sikoy, omoni. Na suka lobi nini? Pona kotonga église lobi. Kotanga mboka te parce que mokili ezolanda yo lobaka. Alobi aozela papa aya koche église esika wana et puis ala kise puissance na ye atongele moko église à étage. Alobi nazozela oya kotoyi. Oyebisanga na somba lupango. Natongela yo ngamo nala isoyo makasi na ngai. Natongelo église à étage. Alobi pona yo nalingi te oya o ezaya bueno so oyo lobi na kombo na yo. Nazo tonga. Atobi combien de millions je l'ai fait. Nabisi bandeko. Tu vois, et je dois partir. Vous voyez, et je dois partir. So nabatonga langeta nazala na achama bende ya lembelem. Vous voyez, je dois partir. Non, non, non. Moi, je dois partir. Comme ça, siège à la kuna awana yaka. Odomona mulimo freinage. Weza bitumba famille nangai. Au nom de Jésus yamba moto. Weza bitumba famille nangai. Na moni limitation matérielle financière. Feu. Yekatana. Non. C'est-à-dire que papa, il y a des gens qui vivent notre vie. Mais sur la terre. Pendant que mutu musus, ukangamina kamo boyeri moko, toko mela maite. So ozo kota en église, ozo nyingisa clé. Ozo nyingisa clé anini. Nazolo bake. Il faut se retourner que kolo biloko nde yo hein. Simple. Ah, pasteur, pasteur. On a fait une pembenya pasteur. Papa, uko funga ma navité pour nani? Nandi uko funga ma pe navité. So ndegwana. Awa ndimeli nzamba pe sivinyo. Yako enda na lola te. Nzamba kulobake yo kokote te po ozwana mukili. Kokende lola ya bato apasite. Kokende lola ya bato apasite. Na te yaka dimanche mokwa onje boselisi nga bien te. Lazare pauvre. Allé na mesa ya homme riche. Akufi. Ba ange ba zumulimu na ye na paradis. L'homme riche peut aller nini? Akufi. Père Abraham mourut, béni en toutes choses et rassasié, il est pas koufi. Batu misato. Père Abraham, enfant de Dieu, riche, à koufi. Pauvre Lazare, enfant de Dieu, pauvre, à koufi. Homme riche, païen, à salinini, batu misato. Bakutanis oyo, namboka wana ya bawei. Homme riche, païen, nangambu kote ya moto. Basantu mi baleoi, riche Abraham na pauvre, na pisika kimia. Homme riche siko banji olela. Azop mona batumi balewan. Lera linga s'adresser pas Abraham, abengi père Abraham. Lera linga s'adresser pas à pauvre Lazare, okola ebeke na mukili mutu aza pauvre. Azobeke père Abraham envoie Lazare. Mais pourquoi on peut dire que père Abraham Chamusapinama ya ochangai. Abite yo za mutu munene na kotindo te tinde nanga o wana chamisapi. C'est-à-dire que niveau ya mutu awe na sena moi epesie na respect kote akei. Ne croyez pas que mutu apambula abatu na mukile za mutu mususu. Nzambo ya zo pambulo na mukile. Statue wane kolanda yo. Ne vous trompez parce que c'est le même Dieu. Vous vous imaginez que na lole ndenga to fanjao ngai François avec tous les sacrifices ngana selene nzambe to kota no na lolo to zotamula no zele mo to tutela mapeka tamu subo imagine okay awa za pasteur kuna to koma ndenge mo ngandenge mo nayo metanga bible
tanga Bible. Même bato basalela nzambe bakozala niveau moko na yote. C'est pour dire que niveau nzambe azosalela yo awo ekolanda yo. Parce que ba misala ya mutu ekosala nini? Est-ce que pauvreté faut elanda yo? Ya okomi kuna batinda kayo. Pe le Abraham yebisi yeke moyen ya muto lungo kotoy aye kuna cheyo mai na munoko ezate. Le muto anda trouver c'est déjà tard. Ponangai. Azo insister sur Père Abraham. Alors si tel est le cas, envoie Lazare. Mais pourquoi quand tu as Lazare, tu tinda Lazare. Uko banga tike na komina lolo utinda utale vioi. Batinda ngai. Nadaka mwana bitinde tinda lolo. Tinda Lazare car j'ai 5 frères. Batikali na mukili. Akende oyebisa bango babongo le mitem basalonga na sala ite. Mais pourquoi oyebisa Abraham tike izonga kende oloba. Yo Xavier. Moi na simba yo ezate. Tinda mwa mutu apaso na ina porto. Mais mutu akomina lola papa banga yepe ko? Abte. Tinda petiwa. Okokota lola bitinda italio. Lola bitinda. Te loba jamais. Okota lola bitinda. Il faut sambela nzambe. Nzambe faut changer vie na yo. Nzambe mais j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Namoni comment bazo faire souffrir bango. Kodalo te ozo vi na yo bazo manipuler nguna bato mukili. Zeme kota na libumu esopani. Zome kota na libumu esopani. Wana siko bango bazo sepela. Ye bana nyoso ba osile kaka na kukunda. So yo koto yo nzambe na ngai, nzambe mutu apesa, nzambe mutu azwaka. Nzambe azomela makila bana na yo. Poko mama kasi. Tika na musaloy, ozo pe conscience. Zambazo yebisa Moïse, je suis descendu moi-même. Alors peut-être qu'on a dit ange, moi-même, pour les délivrer. Délivrer qui? Mon peuple. Les délivrer de quoi? Les délivrer de deux choses. D'abord, de la souffrance. Et de deux, d'aimer de ses oppresseurs. Parce que Dieu savait que cette souffrance venait de quelque part. Il faut na Bible qui s'abanguna passe. Pena lungu la banguna mabuku ya batu bazo moni sabango passe. Est-ce que Nzamba ko kita pet a délivrer on a passe? Donc mulongo ya bana yo sana na oyo ganyak. Et koko permettre yo épargner tes papa. Au moins plus bana bazo mata, même ezueli ya mutu pe fe mata. N'est-ce pas quelque chose? Ce sont des choses faciles que nous pouvons comprendre ensemble avec vous. Au moins, les gens dans l'église, dans la commune de Kinshasa, bakoki ko luka lelo balobi babimisi biso place tozo futela tozo luka place ya oche église ata bakoti na lupango moko ata mwa espace moko batia bango mais biso nombre tozali awo tokozo etenya lupango te lupango moko pe esibe eza pona nini charge biso to kominango ya biso dépense pe komina niveau wana so ngane kena sumba groupe électrogène na ko sumba 5 kVA te mo bi ka ba église ba sala 5 kVA ele bande tout pasteur azote 4 ampoules pe lumière nyos église nyos za clair eza niveau na bango ndenga mu na mutu ozana bana 8 bana ba komina université o gagna à combien ndo zo mona vie ya mutu nyonso esili kaka na otangisa bana ata mabela sombite il faut nzambe pa banda ko pesela yo selon besoin. C'est pour même qu'on soit nous fait fungwa ma papa. Atika nzamba pambola binoko? Nzamba pambola bino. Bon mata. Ko tomba maboke de musika. Ko sala ki ko soit $1000, bande ko soit 10 000. Souffrance Cécile. Je suis descendu pour Nzambe akita apone ko délivrer. Ouais, za musala ya Nzamba ita délivrer yona Ezueli ya muke. Nzamba délivrer na Ezueli ya muke. Yoko toza ana papa mu ko église a commissionnaire abanda. Papa ne depo abanda musala umso. Te yaki ozo conscience yiko lukanga. Ali papa. Na ko ki pe ba ko pesanga confier nga marché à lupango. Jamais na teka lupango.
na koluka batu ti na kozwa te omona kaka bakomisiyone mosusu bango bazwi marché bateki ngai na kokende bo yo ya ina mutu te baninga mosusu nde bateki ngai soki nazwi marché eza napesi mutu studio nde omoni nabimi na $20 nde naye mpe mbangu napesi jima $2 nabise papa meme ngai paster ozokondane ngai ozokondane na bajima $2 na papa naza fidele na jima nabi papa ya $2 te nzambe osunga mpe oteka mpe lupango ya 1 million ozwi mpe 100,000 nga mpe nazozwa 10,000 nakosala mpe nakochange ate mwa bafula ya église au nom de Jésus tika lungo mpe na to bamarché ya mikeko eza na commissionnaire ya bandako na mboka oyo batonga bapango na mbongo ya commission batonga bapango papa bamapango ezobetama na ville awo okili pango e $7 millions bakomissionnaire babimi na combien $750,000 tant mosu ata baza 4-5 bakabula ata 150-180 mutu aye nango na ndako vie échange te papa nzambe olungulo mpe na niveau wana ya limitation wana te ozokuta mutu mosusu ozokoma ti na age moko boye abali aza na bana me nano asimba $10,000 na maboko te baza mpe te je ne crois pas 10,000 osimbi te nandeni c'est sérieux pardon mais namona kona voiture so voiture sumane ozoba eza kechi ekoma okuna te eza uzo na contrat eza bien te pas seulement pour toi même pour ton pasteur omoni ndenga nazali awo vi na ngai ekomi lié na bino soki bino bozofungwama te me ministère na nga mpe ekomi lié na wana il faut nga na pesa bino spirituellement la part la meilleure bino pe matériellement boyo opesa nga aussi la meilleure part moi je vous communique la grandeur l'élévation bokesko bo matérialisant so rétrocession zonge pananga tika na pokwa mutu nyonso bakanga kakoma tate singa wane katana nzambo ya kitaka pona ko délivrer bana ni en Égypte na souffrance akita pe na pokwa a délivrer mubali na yo na kindoki ya famille na bango tika na yebisa bino ni chose omoni nengo fanja mama okokutana na mwana mubali moko bakondana ye ndumba numéro 1 akofanda na mwasi te ye akobanda kaka botisi atiki azape pa yenje mela anzambe te me mwana mubali asalerere akoye na piège na yo te soka koye na piège na yo bidla ele mabe ya famille na bangwana etikali libanda parce yo changer yo te yo akoboti so pratika yo te parce que yo za na mafuta na nzambe c'est-à-dire que loi ya famille na bango ezo sukele pa na yo na bango moko miko bituna mais ya faut changer te na changer te akwei place oyo loi ya famille au sein de l'autre. C'est pourquoi tu as divorce bakosi omoni libala na yo ekodela nete elinge panza nete ezokende nete sime osutuki pe bana basili na libumu osuki pe suki apembe osiminze te na suka pe oyebisi boya ngai lisusu na ajo akomi alinga telema yonde ozosimba ye mukongo masenga osimbi viksa na poko zo masena yebise kende lisusu sala mobulu ekoma kana aged masenga mapeka yo zela munoko nyonso anesesili yo anisozo zonga sima bapcho viksa ti otikali neti bebe ba ochiko pakula pomade so ala webe koma anaji mobali so ala localiser bembe ufi faut la musaye na kokota na ba detail te bana bana se na suki kawana
ah nzambe kutikala ka nzambe kenda kana mutu ti on dirait moto ya makalisili ah jo tika dio sala na mutu makasi ozo sala wana mais pour le divorce okosi akukende te d'ailleurs kutukala te okosi ba je wana usuki na ba prière nyonso osuki tellement likolo to prier maté ici so eza inini eza ka enseignement eza ki séminaire tellement likolo maté ici oh donc si c'est prière 19h30 et bien côté tellement likolo nzambe akita yebisa nzambe il faut nazala délivrer na souffrance eza vie ya bien te bana na nzambe soki bondimeli ngai bosambeli bien to s'appliquer na ba prière oyo tanga Bible mon à l'église primitive Dieu s'était manifesté na niveau qu'il n'y avait aucun indigent parmi eux. Allez prenez le dictionnaire, consulte mot indigent, tu viendras me donner raison. Un indigent veut dire un pauvre. Parce que la Bible dit qu'il n'y avait aucun pauvre dans une église où on pouvait gagner par jour 4500 personnes. Par jour, on gagnait 4500 personnes. Dans l'ité, il y a Pierre. Mais dans la bâtiment, pauvre azate. Mais d'où vient que les pauvres bâtons d'une église? Zamba Bwangwani. Uzo utabane na zamina nga bafanya. Azo vivre na mafia. Yo nde uza anaba kopa mu ya mafia. Lukute tonje na muno ono wana. Kapo olia. Chrétien. Nyon so nezanini souffrance. So okosite bana bakulala nzala. Et comme une vie normale. Ko kosa na muno ono wana. Ko falsifier ba facture. Batindo sombelo il faut dribbler. Il faut lu akako pimisa mwandambu na kati. Po mwana na mutu. Ko mwana kabasi musuzu ba yipa kanami bali mbongo na poche. So ozo sokole bilambo lokoti mbongo na poche le gloire à Dieu. Qui travaille à l'hôtel. Nzamba futinga na musala nanga. Lera bima ina tongo na tuneke ozana mbongo lebya sana elo hotel. So oye uti wapi? We zanzambe pe afutinga. Ozipe obombe. So aya tuni lero sukole bilambo moneke elo hotel. Ah? Oza ina mbongo. Iye pe albité. Ngape na moneke elo hotel. OK, ça va. Iye pa zo banga ko insister pour ko kanga yeke. Oza ina mbongo njima ite. Mibali ba mona ape passe hein. Alimoke ça va, c'est fini. Yo pe lobi ozui na sa motem. Mbongo pe sali nini ekundami. Mais nzo ande oyibi. Yaze ba yamubali na ngamo oyibi. Hein? Loba na yibi. Azo boye ko lobo zo mon. Ozibi te ozui. Na autorisation nan. Ya Nzambe. Ozo sala prière, ozo telemele mulimu wa souffrance. Naboyi église ya souffrance. Naboyi basala Nzambe bazo souffrir. Naboyi bana na Nzambe bazo souffrir. Mutu l'église de fois mutu ya na passe, lobi pe koma mutu. Lobi pe okomi pe kosunga église. Oye lelo to yambio. Okuti kichoy, ezana batu basomba yangu yo pe ofandeli. L'État est boucan, ça n'est pas mesure à remplacer Moussous. Pour battre, tu peux pas sima basala nini. Bazo esiga ofand. Oyeti obuke le biso na kiti. Oza mesure osumbe le biso kitite. Oza mundi mi ya bien te. Oza mundi mi ya bien te. Oza nzete qui ne produit pas. Même hier so picola ki ango. Avec cet arbre occupe inutilement la tête. Tu ne peux pas occuper inutilement la place. Owele la paix kiti yao. Naza na besoin ya micro nazo telo. Eta batu basomba kiango. D'ici 2 mois, yo pose à la maison usumba micro. Ozonyi mameno oyebi pri na. Hein? Tam sozo mo nanguka micro, okanisi ya bino ya place ozeke pa évangéliste. Ono prophète abandi ko. Hein? Soka puseni na simesalini. Yanga ina kugende tika bambara. Oy. C'est pour vous dire que mbongo ekataka makambo. O prophète aseleleke ya moins cher. So oyo ya niveau ya likolo. Na kokende na utika bambaro oyo ate salibu.
Nzambe. Nzambe. Ndenga moko pe na mutuka. Eza na mutuka ko démarrer sko. Oke boma pe ozongi. Ate pine to bokite. Eza na mususu okokuma na ngui penete. Eko chauffer na ngomba 80 jours. Mais nyoso ko tali ozomona kaka mutuka. Au nom de Jésus. Eza na mitro na tongo to fungula akapote. Totala eloko te. Na la muka na matina démarrer na ke. Nazo. Na atana tambule na clé de route. Na ko tambule pe. Inane pine to bokite. Parce que ce que nyati c'était et melisete. Oui, mitro yo monako. Boyo so moni chef de l'état termine en zela bazo bamba pine. Mais bon bitu na kete. O so moni mutu ka chef de l'état ortage bazo bamba pine. Mais pourquoi ya yo bamba pine? Munde no sana pine et dans la durée de vie. Pine ce que nyati lo kwa mabe emeli yango. Pe eko bimiso mu pepete. Ce que moni eko me nyati bimiso mu pepe c'est que ebaye. Et le but change-moi. Au nom de Jésus. Feu! Lungwa na niveau ya pasi. Zambo na zote ya pambo la vina yo. Ozana mutu kokola tape lamba pembe ya manche longue. Obimi pe na mutu na ilamba pembe chemise a pembe. Ozongi pe chemise a pembe zui mafuta te. Mubali no so kabimi azonga ngana ba graisse na maboko elambe komi na ba tasha wheel moteur otuni yo mutu ke déranger ki nanzela eza mutu ka ya passe tika nzamba alungule bino na mutu ka ya passe muke ville breaker na lipeka o na ke na tour faut ba mettre balungula na standard et comme 010 Alléluia. Alléluia. Na langi théâtre moko congolais. Kana ba internet a moi ni moi en passant moi ni mo oboye. Papa yena mutuka apese pas mécanicien a checker à lobby. Faut pas changer plateau na bougie. Abenge lève. Bon, il faut $80 plateau na bougie. 4 bougies, 5, 20. Plateau 60, $80 ma, na transport. Que ne bang sumbele sur plateau na bougie. Élève kembang, aïe na plateau ya plastique. Na deux bougies. Aïe apes. Mais on est au plateau. On met 4 bougies. 4 bougies. Mais au bougie ya boité. Place na zone tu ne pas au mina niveau na ponane. Au combien niveau na ponane. Au nom de Jésus. Feu! Souffrance et salanine. Toi sambeli na combo de Jésus. Na combo na Jésus. Nazokende kobele la moto na Nzambe kita. Nazokende kobele vinyoso ya pasi. Vinyoso ya souffrance, vinyoso ya kolela, vinyoso ya bobola, ya pasi. Moto na Nzambe kita, moto na Nzambe pela, pasi nyonso, oye tambolaka na ngai, souffrance nyonso, oye kangama na nzoto, ezala babetanga mauvais sort, nazokende kotelemela, nazokende kotelemela, nazokende kopengana, vinyonso ya pasi, via kolela, via kozanga, via souffrance, via kokelela, vinyonso ba impozanga, yakengana nyokwama, yakengana sepelate, nazokende kotetruire yango, nazokende kotelemela, nazokende kotelemela, souffrance nyonso, souffrance nyonso, eza na nzela maladie, eza na nzela pauvreté, eza na nzela instabilité, eza na nzela mariage, moto ekita, moto epela, moto na Nzambe pela, pasi nyonso, oyo etelemi na vi na ngai, pasi nyonso, oyo ezokulela makila na ngai, pasi nyonso, oyo evandeli ngai, oyo baepose ngai, oyo balatisi ngai, ebima, lelo ezobima,
nazokende kopikola nazokende kopikola nazokende kopikola vi nyonso ya pasi vi ya kolela vi ya souffrance ekanga bisaka bima ekanga bisaka bima. Yoka, s'il vous plaît. Makambo na Nzambe, tozo découvrir yango à partir de nini? Ya Bible. Oui ou non? Nde tozo yebele likambo na Nzambe, pe tozo yekolele likambo na Nzambe au moyen de la Bible. Nzamba zo ba na Moïse boy. J'ai vu la souffrance de mon. Premièrement, Dieu a fait quoi? Il a vu. Voir veut dire constater. Hein? Et de deux, j'ai entendu quoi? Les cris. C'est que ce peuple qui était en souffrance faisait quoi? Crier. Et pas nan, et pas Nzambe. Papa, tout le monde passe. C'est-à-dire que prière, il faut Nzambe pas yo cri na yo. Oko Nzambe lo kangi muno ote. Nzambe j'ai entendu les cris. Il faut na poko onganga, cri na yo pesa nini. Donc ce qui Nzamba kitaki, c'est parce que ba kriyaki. Papa to lingi sufi oyote. Papa to lembi. Papa vi ya pasi boti wapi. Na tongo na ba 6h na teya ina église mo na ngambu kuna na culte matinal. Le na silisi na biso ba prophète su bo moni quelque chose bolo. Ka ba prophète na biso a pointer maman moko. Maman, le tozo sambelao. Nzamba to sanguzana pasi moko ya makasi. Loko lelembo bazola isanganda kunayo. Ba memingana achanda. Nazo mona bakiti nawe ya kotoboka. Mamba lubi ya solo. Na miso abatu pe zo ba ya solo. Prophète bandi ko détailler. Kozana eloko malonga nanda hotel bien. Le to sita ya tunga papa o prophète pensa. Amoni nanda kunangai. Na tu est-ce que na moya lui o foda na icha kotoboka. Ozo ba ya solo. Au nom de Jésus. Ozo sale prière. Opima na vie ya passe. Oza mwana na Nzambe. Oni makambo toto le ba. Ce n'est pas vous gêner. On ne dit pas vous gêner biso. Et ça vous gêner yote. Mais c'est au contraire que ete yo ozo conscience. Komizi ngisa na pasite. Ya siko nazana ngute na sala nini. Bongo ba oyo bazui basala ki nini. Yo pe fozwa. Lobanga pe fo na zwa. Lobanga pe fo na zwa. Okozwa lokola baninga pe bazwa. Pona nini ozape ke la mu yanza. Ya Nzambe. Il faut bonga lokola batu musupe ba bonga. Ozo sala prière. Ozo boya. Via kolata na pasi. Kolia na pasi. Ba omona yo na moi boy mutu. Mais ce qui va que la place au lalaka. Ba koti na chambre place yo lalaka. On dirait sika ya bangulu. Mais lelo ko mosali mwa beauté. Ba to bomoni yo mutu na nzela. Jamais. Nzambe ya délivrance kita. Je suis descendu moi-même. A kitapé même dans la chambre place au lalaka. A constater. Moi nanga kolala wate. Lelo Nzamba constater na kadroba na yo. Et lamba nini ya malonga yo poteli na unandako. Nyariye. Nyonso baby. Nzamba za wapi. Nzambo yo kakalo sambo. Malaji nyonso bacho na nzoto alongola. Pasi nyonso bazo infliger yo na bat. Alongola. Ça la prière. Jésus. Nazobele la moto na Nzambe kita. Nakata vinangai. Nakata makila. Nakata ndaku. Vinyonso ya pasi. Via bokauki. Via bamiette. Via souffrance. Moto na Nzambe kita. Nazokende ko telemela. Nazokende ko bengana. Nazokende ko pesa ordre. À mon nom vous chasserez les démons. Nazokende ko bengana. Esprit ya bokola. Nazokende ko bengana. Esprit ya pauvreté. Nazokende ko bengana. Esprit ya échec. Nazokende ko bengana. Esprit ya instabilité. Moto na Nzambe kita.
souffrance nyonso oyo baimpose ngai ezala elamba wana ezika ezala esprit wana ebima ekanga bisaka au nom de Jésus moto epela moto na nzambe epela na vi na ngai bilembo nyonso ya pasi oyo nazotambola nango bilembo nyonso ya kolela bilembo nyonso ya souffrance bilembo nyonso ya kozanga na kati ya nzoto na kati ya makila moto epela nazokende kotindika yango nazokende korepuse yango ekende musika nalingi nasukisa omoni question nazotuna oyo nasina tuna yango mokolo moko meme ti na amerike nazotia na eglize natuna bapesanga meme réponse nazobandela awa mpe natuna yango nazobandela nazolobaka na baparent bamama na bapapa oyo basi babota bana ozaka meme na mwana ya 18 ans 19 ans ya mwasi kaka ndenge tozouta na priere na poko awo omonika mwana no ya mwasi ya 19 ans 20 ans fièvre nini olobi toke na dispensaire okome boye batala boye aza na zemi otuni ye zemi ya nani o ya garçon moko atambusaka boudin okosala nini ok nazokoba okuti mwana na yo ya 19 ans 20 ans azomibwaka nini tala boye bakende na hôpital aza na zemi ya nani o ya leki papa moko mama moko ya président Félix nazotuna okosala ye nini pardon eloko te na ndenge nini yoka soko oyo basente na mwana bude apesi yo nimero ya mwana bude oyo mpe basente na leka Félix apesi yo nimero ya leka Félix epi pamba kobetanga te ye moko tazonga solola na bino nazotuna okotumba mwana wana okobengana ye na ndako oyo ya mibale ya leka Félix pardon osepela bapesi mwana zemi osepeli mpona nini pardon ekebisika mbongo nazoloba bo omoni oyo balobi wana ata yo ozowangana ozokosi okosepela tala mamo azolinga bima mosantu okosepela ok par là je nazo conclure sikoyo par là je vais dire quoi omoni biloko tobande koloba kala l'amour est aveugle biloko ya bavillageois bima na amour aveugle l'amour a des yeux l'amour a des amour est aveugle kasi yo kende na mwana budet l'amour est aveugle biloko ya kala omoni biso lelo biso tozokola tozo éducation ya bien papa na mama bavandisinga na poko François na ngai respecté ndenge ozotambola yebe biso kozotya lokolo na boyi te okende obebisa mwana bato okende osala boyi mais s'il arrivait que même ato osali erreur na vie yebe ozosala na nani parce que okoko bote mpe na mutu mosusu akangami na yo mais tala mpe azala mutu ya c'est-à-dire que bapesi yo le principe bapesi yo au cas où ozo comprendre au cas où te ya yo mwana zoyela yo mwana manza nda sente ye eza bilekele mabe na famille au nom de Jésus bubole bima na famille bubole bima ba garçon ya pasi balungwa na nzela na yo mema na nzela bano bayamba moto basio ya je t'aime amen noko na biso akufi na bandundu balungwa na nzela na yo j'étais quelque part mwana mbali moko zoba na mama bokilo ekomi nini noko lesko na bali mwana no faut dans famille nyoso en charge nini yango o famille nini na ye okota ya pasi boy azoba a face azoba na bokilo famille na kuti ya pasi boy wana ni ala mukana tongo mwana ngasi azobela azonga boy babengani mwana na minerval asala boy moko vimbi musapi atu mema finalement lokole
sikoyo nakoti na famille na yo so famille nyonso mukumba nyonso bon avant ngai bota kuvivre na ndenge nini poni boyeko nalobi il a raison o famille nini nake kokota au nom de Jésus famille a passé longo na nzela na yo naza besoin belela moto mabali a passé ça le nini bao nyonso bazobala ba ministre bazandike ni yonde fozwa pasi nyonso ya mokili po yonde obaka yesu ne kulusu belela moto etumba sambele na kombo na Jésus nazobelela moto na nzambe Zambena nazokende kotelemela pasi ebima na nom de Jésus vie ya pasi vie ya kolela vie ya kozanga vie ya échec vie ya instabilité na kati ya nzoto na ngai ezala vie ya maladie souffrance nyonso pasi nyonso douleur nyonso oyo etelemi na vie na ngai nazokende kodétruire yango nazokende kobenga nango Sana prier sika eleka na même en entourage soki eza bilake Passe mabe zinga. soki eza condamnation Zinga soki na eza yo. alliance ya famille nazokende kotelemela nazokende kokase nazokende kokase yango nazokende kotelemela nazokende kokase kodétruire vi ya pasi vi ya kozanga vi ya kolela pasi nyonso ekangamisaka souffrance nyonso ekangamisaka ekende nazotelemela yango ezala na makanisi na ngai ezala na bandoto na ngai vi nyonso ya pasi vi ya souffrance prier. nazopesa ordre ebima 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 pasi ekende souffrance etika ngai nafungwama nabika loboko na nzambe